Oyebi ke Innocent beta featuring na leader ya nsima RTNC. E babetako? Mais bazwi trophée te. Et pourtant yango ebima liboso. Par là tu veux dire quoi, ezanga nini? Faiblesse te. Comment vie awilo bauti obeta et puis atalaki abi vie oyo nabeti naza vie ya mpoka. Bon nanga etekami te. Fo naka ebeta na nani vie mpoka? Moto abetaki na ye. Ah. Sikoyo tala lelo sikoyo moto akenda kokanga bafoto. Vraiment. Yo ozoya kosutukela mwana wa maneti air oyo. Oke bayambi yo mpe bien te, bazopresente yo mpa tata na ye, omoni moninga na yo te, mwana na maneti wana mise local ya France wana. Motu nyonso to asangana na motu mpo babeba ye na Fally asala échec. Otali na concert ya Brazza, bato balobi oyo toyei kotala musicien na biso francophone. E nga Nzambe, Fally akeye e Kongo ezangi Fally ye. Sikoyo moto abonga bomese na bamise mo balela mama de distyle biso likambo oyo totie kaka Congo contre Nigeria. Babimisi bour na boy Congo, bobimisa Fally aza te. Congo contre Nigeria, Wizkid te, bamisia mosusu bazali. Koma tanga komona ete babakisi lisusu nani, Davido. Dakotya mpe vera mbosana rapport nde mpena ke na kini. Mariage apamba kutu sans impact, sans idéologie. Bo makambo musique yo oza bache. Mariage kutu ezali succès te. Non, vera kozala mpe. Mariage kutu ezali succès te, album kutu ezali succès te, ala succès ni so otali performance oyo lelo bandeko na biso bakomoluka badiskute yango o eyembeli nini ayembaka lelo congolais mpo moto ayeba koyemba efo aganga lokola Emelia chanteur, mais or ke okoganga bongo bachanson ezoperce te. Très bien. Omoni bitumba oyo Fally abundaka, Fally abunda bitumba na bato bino bokontake na ya te. Fally abunda bitumba ya Afrique. Yango moni Vezak azalaki na raison, bato ebele fo bakota classe. Fara fara oyo bato na ye bazoluka boyo ya tolakisa bango ke toleki bango na ebele, esuka kaka na bamartyr na bafrancophonie. Et puis ata batiaki mutu na bino ya leader ya nsima RTNC, batie meilleure performance bango mibale, aolia ye kaka. Aolia ye kaka. Aolia ye kaka parce que ndeko na biso ere botika ya lela mama Denise, talela biso likambo oyo tobeti baporte ezofongwama te. Mama Denise, nga kuna otokufela leki nga kutu nde naza basponsor bazoboyanga. Botika nao moninga azolela, azoluka moi jeune artiste azoluka basponsor. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama abali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko na yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo abali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte. Yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, santé, c'est ta vie. Tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Et voilà, merci mesdames et messieurs, bienvenue sur votre chaîne Fimbu na Fimbu News. Je suis là, Amiral Chama, le king de la presse. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, l'actualité reste l'actualité. L'artiste Fally Ipupa raflé des trophées Afrimma Award OSCP ici, l'amoureux de la bonne musique de partout, tous les warriors du monde entier, bah, c'est d'avoir notre artiste oyo a raflé des trophées meilleure performance live 2023 et meilleur single Bloc Cadena oyo et qui partout dans le monde. On va parler ça avec notre invité. On va parler ici dossier aussi des prestations de l'artiste Fally pour passer 25 novembre Défense Arena, le 8 décembre OVO Wembley, où il y a concert où le monde entier, bah, c'est la prestation. Ya artiste Fally Ipupa. Je dis un grand merci à notre équipe pour Etelinga Compagnie. Merci beaucoup derrière la caméra Enoch Gaia. À la réalisation de cette émission, Namoni Whisky Ushi, Azo travaille toujours au four et au moulin, à la machine, à la caméra. Merci pour la Moussala Kitoko. Merci beaucoup à vous, Ken Piana Makizembe, pour la confiance. Nous sommes là toujours pour travailler. Je dis un grand merci à tout le monde qui est là pour cette émission-là. Namoni à Paris, mon vieux Odilon Mampouya, petit exemple à suivre. Merci pour notre soutien. Merci beaucoup à vous, une grande dame qui me suit depuis Paris, Iguette Boulala. Merci pour la nyonso. Merci aussi à vous, TH Chiteng, qui me suit depuis Paris. Wabi. Restaurer Zamoro na kati ya États-Unis, espace Yolo Ezo na kati ya Dallas chez Maréchal Souve Iesa. Babi beta tour na restaurant Yolo Ezo na Dallas wana okolia ba aliment tout ya monde entier chez Maréchal Souve Iesa. Merci pour notre soutien. Na moni kuna na Suisse babi meilleur couple. Couple ekopesa bato pose ya kobala. Balobi maître ka pour Dieu motema ya Sandra Love. Balobi na Suisse wana couple ezotinda bato posa babala parce que fidélité wapi maître Kapo avec madame Sandra Love. Merci pour notre soutien pour chuter. Je dis un grand merci à vous LK Service, Lorette Compressor, Maman Konzi. Merci pour notre soutien. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, hein, messieurs, Bato c'est plané na fimbu na fimbu. D57 de la presse Koko Bawarion, c'est avec lui. On va vraiment essayer de parler de tout sauf rien, papa, toute question d'actualité. Et nos gars avec beaucoup de plaisir sur fond la biso, ba mon invité na biso D57 de la presse Koko. Il y a Bawarion dans cette émission. Là, je dis bonjour, Jericho Bectox. Bonjour, Amiral Chamala. Bonne santé. Oui, santé Zakimia. Avec beaucoup de plaisir de te recevoir dans le plateau de la Kitoko, film, on a film, Bawarion. Bah, sengi ba mon osu parce que bah, lobby, aux ana bargima, quand tu parles, il y a des choses vraies. D'abord, bah, l'autre moment, on a Bawarion tout le temps. Non, moi, na opesaka merci na Bawarion. Moi, ni Bawarion, bah, na ba chaque fois, bah, fanatique, moi, bazaka, na exigence ya makasi, et puis bazaka poli, balinga mutu ayaka na TVT pona kofingela ye, na ye na TV pona kofingela Fally bato te. Ba oyo balinga bongo te. Nayebisa bango contrat nga na bango ezalaka ki, nalakisa ba preuve oyo, ba trophée oyo, makambo ebele oyo Fally azosala. Lokola ba yambanga, yango nayebisa bango kaka. Merci à tous les warriors du monde et puis à commencer par lui-même, les warriors, si premier warrior Fally Ipupa depuis, je crois bien en Belgique. En Belgique, voilà. Fally azopesa ba devoir, ba devoir, ba trophée, ba devoir au balisa. Très bien. Donc Fally naebité, hein, ba devoir au balisa pe Fally romopesa ngo bato. Donc félicitations à la famille Ipupa Mobimba et puis Tina Ipupa notre sœur. En tout cas, famille malamu il faut ko balisa. Très bien. Moni ko sente sente pe bana ya bien ti. Ko wa, eh, ko, ko, ko wanga na wanga na pe bana ya bien ti. Déjà baza ba artiste minene faut même famille na bango etambo na limemia. Très bien. Alors on opesa mbote na maître Junior Mukuna Toro depuis France, yebiselanga MP Dari atala pe kotoyo mokonzi nanga Edi Badia Tayanana Boduga, Fiston Koloke mokonzi, Soule Kauka et sans oublier Djoubek Lai, là où repose le cœur du chef. Et puis sans oublier Nazu Bénédiction, dans sa émission en face, il y a notre président, il y a la Kaya, l'enfant Mwambanza. Masumu de Blende. Papa Masumu de Blende. Voilà. Vraiment. On a vu ça à chaque fois, c'est meki ko bungele nga na roya. Vraiment. Et voilà, merci. Il est là notre invité, c'est lui D57 de la presse, autrement dit Coco. Il y a vraiment sujet. Un grand merci à vous, Babi Sernango Azopé, ça toujours Makamunana Boduka, il y a notre directeur Edi Badia Kabi, meilleur couple Wabi Oyo. Azopé, ça toujours ba pour un jour quand tous à la marier. Vite fait, Jean Cobectos, il y a beaucoup de questions d'actualité. L'artiste Fally Ipupa, il était nominé à Afrima Award. Oazala qui a 6 nominations, mais artiste a raflé des trophées meilleur artiste et performance et meilleur single bloqué. C'est l'honneur d'avoir l'artiste a raflé des trophées déjà d'espace des jours. Omoni Fally kozo ba trophée nga loba ngwa chaque fois eza ko kamwa te. D'accord. Imbwa kamwa singa luketu ya kingo te. Voilà. Oji senga tuna ba congolais bolingi Fally asala nini amikata michopone mona na bondi maki asala makamba danger. Fally déjà kotala Fally makambo to asala eza normal. Oyebi te, on tovanda na Congo, tozo discuter Fally, tozo comparer na ba musicien, peut-être baza na performance lokwa yete. D'accord. Bato ba mona ngo c'est comme si c'est injure. Omona Camerounais moi sala vidéo aloba vous les Congolais comment boko comparer Fally na ba musicien na Congo. D'abord na auto yebisa bato Fally na date ya lelo za sous Congolais te. D'accord. Fally c'est un Africain. Aza pona ba mi-, ba, ba Africain nyonso. Voilà. D'abord deux trophées wana kokena kotala bloqué. Et puis, ba, pesa ngo trophée, ba, lobi nini. Meilleur single francophone. Voilà. Donc, championnat kalembelembe te. Francophone, voilà. Eh, po bino musala bino ka Congo, martyr, francophonie. Francophonie, c'est si là, mais boye, on a ba débat. Très bien. Ero Fally azolota batrophée, bino bozolota kaka badébat ezanga ntina. Donc premier trophée là, d'abord déjà bloqué wana. Bloqué. J'espère que motu tout asepelaki na nzembo wana. Ça, c'est vrai. Na bapays Afrique ebele, même ntina bapoto, tomona bamindele. Ebeta partout, voilà. Donc ntango Fally alobaki bloqué, yo lobi oyo bakanisi babloquer nga, ok, bami bloqué. Siko ti lelo na abloka moninga. Musique, il faut avoir des nerfs solides. Voilà. Donc bloqué, félicitations à Fally Ipupa. Et puis t'as la place oyo etie sous débat, meilleure performance. On va arriver là-bas, tu vas Voilà. de bloquer, non, parce qu'on va chuter par D'abord performance. d'abord bloqué nanu. Olinga Fally te, mais na fête moko okende, baosengo yango, obeta yango. Tozobina yango ya bato. Ozobina yango ya kobatama. Donc eza nzembo mo boye nga nasenga merci lelo na Fally. Mpo ya nini? Atiki musique na biso eza rumba. Odemba nde balobaka, oui. Mais natunaka, soki musique na biso eza rumba, odemba, papa makenda koyemba fa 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 ndeni. Kester akende koyemba bo tsaranzan tsaranzanzan, bino yango na mwasi na piste, eza rumba? Ya rumba te. Donc c'est que bamonaka mosika, faut toteka musique na biso kaka na barumba. 9 minutes lingala te, Ivoirien oyemba ngo nde 9 minutes ya lingala, yebisaka na Burkina be oyemba ngo nde. C'est ça le problème. Donc lelo Fally komona ya wana, nayebisaka bato ke Fally aza mokitani ya baRochereau, mokitani ya bapapa Wemba, baKester. Ya bato bokomparaka lelo to azobeta bango mabe awa na bachampionnat. Donc lelo oyo bloqué eza chanson moko oyo ebeti. Et puis amiral, nayebi okozalaka na temps, omoni na classement ya monde, tala place batie Fally. On a vu tous personnes. Même na Davido alobi yango. Davido akenda kobima sortie médiatique. Même Don Jazzy pas alobi yango. Don Jazzy alobi yango. Meilleur artiste nigérien. Meilleur artiste. Babengi les patrons. Soki bato ya libanda bazotémoigne mpo na Fally, boni boni na biso toa bacongolais, bandeko na ye, tozala na lolendo ya kozala na Fally. Vraiment. Elobi ata ndeko na amona, amonaki tweet na ye, atwitaki, lobi abi soki sikoyo mokolo oyo mama Fally aboyaka papa Faustin, Fally abotamaka te, musique ya Kongo elingaki ezala wapi? Atuni question wana. Soki na butu wana papa Faustin, mare aboyaki, sikoyo musique ya Kongo elingi ezala wapi? Tonga to bandovanda kaka, toyoka kaka badumi dumi dumi dumi, babiloko ya balibanda, tokomi bacomplexe ya barafat, eloko ya malonga ayembaka te, pritakapatakataka. Mais Fally ayembeli bino français sikoyo ya oyoka mpe na message. Message, mélodie, émotion. Donc mpo na nga, bloqué ebandaki komérite trophée. Vraiment. Botikela biso bolobaki, omoni lelo bandeko na so bakomoloba nini? Trophée eza musique te te. Trophée eza musique. Trophée eza musique te. Trophée eza musique. Bango bakomoloba trophée eza musique te, mais trophée eza musique. Soki trophée ezalaki musique te, kora bando abetela biso tolo ya 4 na ya 2 wana, mais babetela biso tolo nango te. Vraiment. Ozo comprendre? Très bien, très Donc bien. trophée eza musique. En tout cas bloqué, félicitations à Fally Ipupa et puis na bawarrior. Et voilà, merci à tous les Warriors, Baota la du monde entier d'avoir aussi voté, parce que quand l'artiste fait bien son travail, il faut tout le monde rappeler, bah, retomber à fan par rapport à soutien, voter. On va parler de ces performances live. Nous sommes à Kinshasa, Jerry Kobectos, il y a beaucoup de gens qui vont critiquer l'artiste, à dur la performance à live. Mais quand vous en Afrima Award, bah, reconnaître l'artiste à sa performance live 2023. Par là, comment tu veux dire? Performance na live, naokaki ndeko na biso moko auta oloba, omoni lelo Fally aza musicien moko lelo kutu mpo arespectaka vraiment makambo ebele. Lelo soki otali na année moko, Fally abetaka combien de concert? Vraiment. Sauf ke alinga obeta bakermesse ya Congo te, parce que lui, il est professionnel. Omoni biloko mosusu eza biloko totikela bamatere, topesa bango balumière. Donc soki otali performance oyo lelo bandeko na biso bakomonuka badiscutela yango, o eyembeli nini ayembaka, combien de fois tokoyebisa bino ke tokotalisa bino banda musique ezala musique. Lelo congolais, mpo moto ayeba koyemba, efo aganga lokola Emelia. Omona loko aganga lokola Emelia, bongo nde vrai chanteur. Mais or ke okoganga bongo, bachanson ezoperce te. Très bien. Et traverser horizon. Etraverse te, esuka kaka na mai ya makelela awa, ezosuka kaka na mai ya matsokumuka awa. Na mai ya tswenge. Oh, ngai na soki est ce que ntango na mise nini, chanson e danger la biso, bafele na biso akala, tolongola bango te. Yaki lelo oyo eba peut-être bageze mawe te ke bamisio babetela tolo na baburkina Faso kuna, batie pe na bar mo batie nzembu ne. Donc lelo oyo ozomona nzembo lokola performance oyo bango baodute nango wana, performance yango balingi babulaki ezala nani? Babulaki ezala mosusu, artiste mosusu ya mboka. Artiste mosusu ya mboka nani? Dans l'artiste ebele peut-être bayemba makasi na problème ezali, tout le monde akota na studio, alati casque, basali mpe chanson kitoko. Siko esali nini? Nzemba nzembo yango. Et puis artiste oyo baolinga bakotie na terrain, azala meilleure performance wana. Soki otali bien, na 2022 ti ya 2023, botangela nga 7 concert oyo abeti na libanda mpe na Congo, botangela nga. Alors, on va vérifier, hein, si des boko vérifier wapi? Baconcert oyo mpena ezali, oyo eza mpena ke emona na miso ya bato boye, eza te. Omoni bitumba oyo Fally abundaka, Fally abunda bitumba na bato bino bokontake na ya te. Fally abunda bitumba ya Afrique. Très bien. Meilleure performance wana elingi koloba te ke o intel ayebi koyemba. Na rappelaka bino, na 2022, Wizkid abima meilleur chanteur d'Afrique. Très bien. Siko leader asima RTNC na Wizkid na aleki na oyemba. Ah. Omoni sikoyo place bato bazocomprendre musique te. Musique, il faut tekama. Musique, il faut tekama. Koyemba makasi, omibomi nzoto, mikati bapota, oyembi, mais soki otekami te, osuka. Mais qu'est-ce qui s'est fait? D'autres artistes batekama te, ils chantent. Baotekama te parce que ce sont des amateurs. Eza bino ke baartiste na bino ebele, ce sont des brutes. So otali, bomoni epena aza brute na bien. Oyebi ya bilo mosusu Fally osala, awalinga alakisa mokili ke oyo eza oyo bino boraisonne te. Tala video ya stade oyo Fally azosala na basere na biso ya mindele wana. Oyebi ke so otali elongo Fally, omona ondire Congolais te. Vidéo basala préparation. Basala préparation, comment jour ya ouverture ekozala ndenge nini. Tala Fally ndenge azalaki, tala ndenge basere na biso mibale bazali, banoro bamonoko nini? Anglais. Anglais. Voilà. Yango moni Vesak azalaki na raison. Bato ebele faut bakota classe. Quand tu es artiste, il faut apprendre. Babiso tokenda mpe kokengela na ina, toyoka ata mwa bacours wana, didascalie eza nini, intrigue eza nini, parce que tolingaka mosala ya théâtre. Non, très bien. Yango toye mpe na musique ya nazoloba avec beaucoup des arguments. Naofinga te nga nakoya na plateau te, na ndofinga musicien mo, naofinga te. Naotalisa ke baza bafaible liboso ya Fally. Fally de quartier la te, so otali ye boye, aza su oyo toyebi te. Voilà, c'est vrai. Voilà. Donc kotala déjà meilleure performance wana, il mérite ça. Très bien. Et puis ata batiaki mutu na bino ya leader asimer te, nse batie meilleure performance bango mibale, aolia ye kaka. Aolia ye kaka. Aolia ye kaka. Jacob Etok. Akolia ye. Très bien. Parce que ndeko na biso ero botika ya lela mama Denise, tayela biso likambo oyo. Tobeti baporte, ezofongwama te. Mama Denise, nga kuna otokufela leki. Nga kutu nde naza, basponsor bazoboyanga. Botika no moninga azolela, azoluka moi jeune artiste, azoluka basponsor. Fally avandaka, manager aye na ye na cope 1 million, bon, zwa 100 000, alaki eluka cope mosusu. C'est ça, être professionnel. Tu peux imaginer, obi e mo tolobaka, toloba mpona kogêner artiste ya biso te. Comment bakanga artiste, photo ezobima kaka na filtre rouge? Wana mamba téléphone quand même. Mama téléphone, téléphone yango ya nini? Bosonga na osanga mobola na osala téléphone kuta mwa bien filtre. Non, bosi na pe qui par téléphone chez Ok, na page oyo, page officielle, obi ba page officielle ba musicien na biso, faut avant au publier français, il faut consulter. Voilà, pe équipe mo mpe ezala. Wana équipe mo ezala wana, ozomonaki ba erreur moko boye. Tolobaka yango mpona kotiola te, tolobaka yango mpona kobongisa. Tobaki likambo ya photo, omoni quand même bakoma publier ye. Très bien. Comment un artiste congolais azanga photo na Instagram, azanga photo na bafacebook? Leçon wana topesa yango biso bawarrior, tozwi yango mpa Fally Ipupa. Très bien, très bien. Un artiste professionnel, ayebi mosala nazosala, et puis meilleur chanteur du Congo. Tanga na moto aleki Fally na oyemba. Siko ve na biso abeti na Palais du Peuple, boyoki vo abimisaki. Ve na biso? Ve na bino ya Wenge moko abeti na Palais du Peuple. Na papa chéri bina. Soki azalaki Fally na marque avoine na bapema wana, bongo baloba na Fally. Akoli mpe quand même. Akoli na age koleka nani? Koleka nani? Ve Bozi azoyemba nanu te. Ve Bozi Bozi te na tuni oka ve Bozi Bozi na podium azoyemba na bapema. Soki ve Bozi Bozi ana kuta oyemba na pema te. Eza mpe nzoto emo nzoto. Eza nzoto te, ezali respect ya mosala ozosala eza te. Mais oui, Fally na age wana oyemba kitoko. Jacob Etox. Mais oui, Fally aye kokomisa miziki pasi. Yo Kabe ake na cité Betel, miziki ekomi mpasi, babondela nanu molimo nini ezokanga. Te accident nini? Miziki ekomi mpasi. Fally akomisi miziki mpasi moko, nayebisi yo, bato bazolela. Ya uti asala accident nini te? Miziki nde ekomi mpasi. Obi mpo ani? Tala lelo oyo bato ebele baolinga babimisa baalbum, baolinga so obimisa baalbum te. Vraiment. Bamoni déjà sort ya légende, bamoni déjà sort ya balle de match, bamoni déjà gomme kutu ezwi mpena coup de tête kao. Ekangi. Sikoyo au juste botindela Fally nani mpo botindela ye ntina tata aboti ye ye yo. Sikoyo boyokisi na père na biso soni likofi album. On va parler aussi des formules. On a remarqué ces derniers temps, tous les artistes génération, il y a jeunes, il y a concert, il y a bango, bazo yemba ba nzembo Fally. Yoso bakuta artiste. Obi obi na la fouine. La fouine. Oui, tout le monde la fouine. La fouine a beti concert ayembi nzembo Fally. Oui, abeti, voilà. On avait vu ça. Ce qu'on fallait ça la nini. Apesa bino ba reine ye, po bondima ye to nini. La fouine ayembi nzembo Fally. On avait vu les images. Robino Mundibu que j'ai salué. Robino. OK, là Robino alobi. Alobi. Jeune nyonso alingi carrière neza na mwinda, eza na witi witi te, molili molili te. Faut yoka m'aider. Très bien. Faut yoka ba nzembo formule 7. Ba nzembo formule 7 ya na nzembo moko Fally azoloba ke ozolinga oboya nga mokolo na botama. Voilà, une date d'anniversaire. Date d'anniversaire. Très belle chanson. Mobali to mwasi aboya mokolo botama. Oyebi shoko ozala nango. Okokufa. Ok, mokolo wana eza mokolo esengo. Jusqu'au jour na boyo. Bibi, oza ministre na ngai ya nini, ya bolingo. Ya bolingo. Ba chanson na po oyeba yango, faut artiste olalaka ebele apongi, diamba te. Whisky pe te. Whisky ebele te, kobimabima na baboîte 20 heures ozongi 4 heures te, oza discipliné pour avoir. Neti eloko moko Fally abeta fibroscopie. Voilà. Obika eloko wana bato ebele bayebi yango te. Elingi olakisa nini? Bamise ebele bayebi yango te. Fibroscopie eza nini? Yango omoni, un artiste, il faut kotanga ebele. Dictionnaire mpe mo ebele. Trop de dictionnaire. Bokondane bato te bokomi obeta musique mo boye, Fally aza motema mabe, Fally soki amoni baninga babimisi, ye mpe abimisi, wana eza motema mabe. Bayer. Garçon na bino oyo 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 akendaka kosala échafaudage na poto, komona eka nani? Garçon na biso. Oyo amwindu, azalaka mwindu boye. C'est le Alobaki oye te, oye te. Sikoyo ntango so Fally abimisi, so bango babimisi, Fally abimisi, ekomi mabe. Il y a ça, l'échafaudage. Oh, boyebi te. Ah. Oh. Nalobi na bato basala échafaudage te, mais ye quand même, mpo nga naloba yango chaque fois, nayoki ndeko na biso mo alobi yango na émission, eza na bamusique, bamusicien bamemela biso lokuta makasi lokola bamisa Wenge te. Bamemela biso lokuta makasi na musique, bakosa mutuka eza ya musicien te, ake kolouer, soki bakosi oyo bapesi ye mutuka. Ndako eza ya ndako ya ye te, ndako eza ya ye. Eloko basali te, tala eti Seleo. Obike biso toyebaka Seleo aza moto ya mbongo makasi. Na Wenge. Ta ere ake eluka mokanda, azwi Fally ennemi ne, akomofinga Fally. Ok, nzembo epesa Seleo cop orthodonasie. Et voilà, merci, coup de chapeau à l'artiste Fally pour rafler des trophées oyo. Mais un candidat malheureux nde bon. Non, on a arrivé là-bas. On a vu aussi d'autres artistes qui dominaient, mais candidat malheureux, aucun trophée. Et c'est là où on a artiste congolais sur bazala qui va rafler, ata trophée mon côté. Jericho Bektox. Amiral. C'est là où passe. Ah. Fara fara oyo bato na ye bazoluka boyo ya tolakisa bango ke toleki bango na ebele, esoki kaka na bamarti na bafrancophonie. Eza mboka na bango. Il faut ezala. Kobunda na mboka. Kasi il faut ezala mpe partout na mboka na yo. Amiral, il faut ezala mpe partout. Comment ake kuna ata moko te, azwi ata moko te? Ah. Petit na biso kuna oki azwi moko. Petit na biso. Petit na biso. Petit na bino. Warrior révolté. Bapekisa bino obenga bamise bapetit. Bonga aza age moko na garçon wana. Eza meilleure collaboration. Baoyoki te, bazofinga ye kuna, lobi bafingi ye kuna, toyoka ye video te. Bi na ve na biso awilo bazwi meilleure collaboration. Eza Innoss'B. Innoss'B na pesa mbote, mais lobi bafingaki ye na direct mo wanda osala na meilleure collaboration, bafitini basena. Te, oyebi mpe na ve na biso. Na ve na biso awilo, omoni siko, omoni, omoni. Maboko milai, voilà. Omoni siko importance ya featuring. Bazwi moko. Soki ve awilo ayemba ye na kati wana te, siko na ye ve atala obie bapekisinga makambo mena alobango bagolwa bozala na boyana, bozala na kiti bovanda. Oyebi ke Innocent beta featuring na leader ya nsima RTNC. E babetako. Mais bazwi trophée te. Et pourtant yango ndima liboso. Par là tu veux dire quoi, ezanga nini? Faiblesse te. Ah. Faiblesse. Faiblesse ndeni? Comment vie awilo bauti obeta et puis atalaki abi vie oyo nabeti, naza vie mpoka bon nanga etekami te, fo nanga ebeta na Nani vie mpoka? Moto abetaki na ye. Ah. Taka moto mama asalaka bato featuring, asala baclip te. Na vie bozi basala clip te. Nzembo ya Cobetos ndoi nanga basala clip te. Ah, c'est bon, mais sikoyo vie awilo koma babeti ka mbamo ebimi meilleur featuring, maboko milai, pourquoi? Sikoyo yo ozoboya, ozoya boya featuring mpo ani? Featuring ezali échange culturel. Culturel, voilà. Surtout soki oza o Gabonais na Congolais, Esalaka bien. Esalaka bien. Mais bino baFally rêveur, azokende okanga bafoto. Sikoyo yebisaka place ake kokanga bafoto wana, so eza lola, azala wapi? Tala lelo. Sikoyo tala lelo, sikoyo moto akenda kokanga bafoto. Vraiment. Yo ozoya kosutukela mwana wa maneti air oyo, oke bayambi yo mpe bien te, Mwana wapi ya maneti? Bazoprésenter yo mpa tata na ye, S'il te plaît. omoni moninga na yo te. Mwana wapi ya maneti? Mwana na maneti wana, musicien local ya France wana. Musicien local ya France? Ah, na France nga nayebi musicien local ate. Aza oh, so musicien abetaka trop na pays na bango, aza local na pays na bango. Musicien niongo alataka manete en France wana local? Ngo aza wana, atanga bakombo ya bato te, nga atanga kombo Fally. Musicien mina alata maneti kuna, alongwalongwa maneti te wana. Ye ne mikolo akomozwa trop na réveillé. Bongo ozo rêve mutu ero et puis basabote oyo na makasi bongo, et puis olandi ye na hotel, bafani oyo baye balobi oyo ezalaki ndako ya ndako na ye ya nsima ya RTNC, ezalaki ndako nete, ezalaki hotel. Et puis tala obi tala bolobaka na Fally mawelisa, oyake na wela, tala ndenge boke kolanda mutu, babengi yo mpe se bozela lamuka. Mais plus na sport. Soni, hein? Wana alakaki eki ozala na ye na prestation na ye. Alaki bi, omoni makambo nyonso alaka biso, alaka featuring na ye, babeta. Nde cette fois-ci babeta. Cette fois-ci babeta. Nde na- Mpo ani? Mpo babebani na nani? Na Fally. Peut-être. Mutu nyonso to asangana na mutu mpo babebani na Fally, asala échec. Po evanda na biso featuring na bango mbale ya soki o nzembo babeta nini, babeta nzembo nini, mbula oyo soki nabali yo te, na kosente oyo na nko, yoka message, leader d'opinion, osente mwana bato na nko, obali ye te. C'est dommage, hein? Omoni mpe Bacongolais baboyela bango nzembo, babongo nzembo moko eza chanson moko éducative nde te. Mpe ezwa te, accroché. Ezwa te, bloqué eleki yango. Très bien. Bloqué eleki yango. Et voilà, merci. On va évoluer. Il est là toujours notre invité, c'est lui, Jerry Kobectos, Coco Yabawa. Jerry Kobectos, hier on a suivi une émission. Nabo Solo na politique, il est ministre, c'est encore le nom comme mission Kimanga, on a chargé à organisation ya francophonie. Il a fait une émission, il a parlé, bah, tourner par rapport à bah, après ça, bah, précision pour un dossier à jeu de la francophonie, comment était, il y a trop de tâtonnements par rapport à ça, bah, date, vous donnez date, allez vous changer les sous-sous. Après ça, bah, précision, mais c'est que moi j'ai retenu quand il a parlé, alors il y a une problème technique. Pour la cérémonie d'ouverture, la fermeture, où il y a important, où il y a essentiel, il y a toujours la cérémonie d'ouverture. Et ça, le nez, quand on a une organisation à lui par rapport, oui, ça, les membres, il m'a demandé le rôle qui oui, fermeture aussi, c'était important, mais il a parlé, où il y a qui important, la francophonie, c'était cérémonie d'ouverture. Oyebi, Bagaulois na mokonzi na bango bazoluka consolation. Omoni ntango mokonzi na biso Isidore apubliaki ke meilleur, l'artiste le plus populaire, ntango apubliaki moto ya manete na artiste ya bango nsima ya RTNC na atwitaki wana, esala ye bango bien. Eh, bareconnaître biso ndie ye moto akomi jury, moto ayebaka bamission bana bana succès. Ok, ye azali na makambo wana te. Makambo papa na biso alobi na TV wana, yango wana tobandaki koloba ti po evana alobi nini, eloko ezalaki importe ezalaki ouverture. D'abord train edépendaka na mutu, après bawagon. Combien de fois nga nakoyebisa Bagaulois, boza na artiste moko azozoba bino, biloko oFally asali bientôt 50 ans, asala elo obi dans 3 ans azokokisa 50 ans. Ah ouais, 47. 47 ans. Yo âge ya moto olandela yango bon. Bon, nalandela yango te, awa moto akufaka te, eza kopike bacrise na kosamba. Ah, c'est quoi ça? C'est quoi? Donc bientôt azokokisa 50 ans, mais Fally lelo akobaki bon, natiki na ngai, nabokola na obaa na nga. Fally asasali presque, nga kuna nabisa ye Nzambe ayani mpo Fally asasali tout. Fally amemi Macron na banda na Meli Castel. Fally atalisa biso ba Erkeli. Fally abeta bafeaturing na bato ebele. Fally akenda badéfilé oyo mondele azokanga Fally, mondele azolinga asala crise mpo na Fally. Tala lelo, tout à l'heure nauti otala na chaîne ya Côte d'Ivoire, chaîne nationale na bango. Otali débat ezoleka na Côte d'Ivoire, Baivoirien bakabwani, balobi Fally faut abeta ouverture ya CAN 2024, bamisu balobi te, faut boyokela bamusicien ya biso mawa. De base mpe artiste ivoirien Eh, asala tala ouverture. Ntango bazoswanela Fally bongo, bino bozolotama makambo Le moko. débat eza na Côte d'Ivoire? Eh, na minute oyo débat eza na Côte d'Ivoire. Kotala bachaîne na Côte d'Ivoire, okomona peut-être eza bandeko mosusu bo balimbisaka na misu, Canal Plus eza mwa mobulu, baluka bachaîne, ata bachaîne YouTube, bamona débat eza na Côte d'Ivoire. Très bien. Donc Fally Ipupa lelo, makambo ndeko na biso, kulutu na biso Isidore alobi, tala sikoyo omoni makambo na ndeko oloba, kosenga contrat ya Fally na Vivendi eza lokola ozosenga kabakaba atanga kombo ya bato batindaka bango balongola bato baorgane na TV. Na TV. Aotanga yango te, baotika Te atanga yango te. Te, jamais. Aotanga yango te, alors ozala secret professionnel. Mpona protéger, ntango bino bakomi likolo koyina Fally, bokomi obenga contrat eya na TV mpo bokokanisaka Fally na leader ya nsima ya RTNC. Combien de fois Bill Clinton aleki na bosono na politique, alobi biso toza na moyen na biso tosigna na francophonie. D'accord. Tant toyebisaka bino ke il est local, o te bokomisaki akendaka. Lelo sikoyo ye omoni sikoyo, omoni nde esopi bino, esopi na sango. Si, si. Esopi na Gautier Sei oyo asalaka na émission ya politique. Gautier Sei, jete tala, nazo conseiller yo na Ah, ba politique veste wana. Mwa respect ezalaka na YouTube awa na musique. Ah yaya, okoka kokangisa biso. Vraiment. En tout cas, ndeko na nga, zonga na politique. Gautier Sei, tika musique. Fally aza na problème no te. Comment tu peux imaginer, francophonie c'est style, mais lobi boso na politique, urgent urgent kaka makambo ya Fally? Non, bah, Fally, francophone, toujours. Donc Fally lelo azodéranger tout le monde, sauf que déjà mokonzi wana alobi eloko ezalaki important, ezalaki ouverture. Voilà. Et puis mpo aconsole bango mwa moke, aboyi nde koloba vérité makasi. Alobi nini? Fa, contrat moko te esignamaki ya ouverture mpa na bango. Voilà. Est ce que akimisi kote nini? Vivendi te, nayoki atangi agence moko boye wana. Voilà. Mais, Eproxy. Eproxy, soki eproxy, mais Voilà. en même temps eproxy wana, est ce que Congo eyebaki yango? Même pas. Bacollabore nde na Vivendi. Voilà, en collaboration, Donc, en voilà. collaboration. Donc Fally Ipupa, d'abord nayebisaka bato, mpo musicien na bino akóma na niveau ya Fally, mpo d'abord bureau nanu, bureau. Bureau. Base. Base nanu. Très bien. Fally asa signa contrat na ye, c'est fini. Et puis baye na contrat, bakomi o signature eza te, date eza te. Tala sikoyo niveau bacongolais baoke. Ok, Fally ero toolota su makambo ya francophonie te. Toza na Afrima kuna, six fois nominé. Toza awa, bapesi biso trophée deux fois, deux trophées, c'est fini. Fally otala makambo mosusu. Le 25 novembre, U Arena, Ovo Arena, le 8 décembre. Sikoyo bino bozolota kaka débat ya francophonie, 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 c'est sila te. Yango bozalaka na actualité te. Stade des Martyrs bobeta kaka, bakidnappeurs bazwi, barafle bino base, bazwi actualité. Parce que bozolinga bodiembela kaka na francophonie ti lelo. Donc na bino bacommunicateur, omoni bato bazoyede ndeko na biso nsima RTNC te, bacommunicateur na ye. Très bien. Oyo kozwa bana lokola balite ya kanda, oyo kozwa babana lokola Prince Bakali, oyo kozwa na garçon akenda poto, bamema ye na compte ya bana Académie de Beaux-Arts, Killer Kiles, bamema ye na compte ya bana Académie de Beaux-Arts, akovanda na plateau. Oyo kozwa na sere na biso mosu alota Fally apesa émission, Virginie Manganga. Voilà. Tala biloko alobi lobi. Nayebisaki bino, aza moto alokuta. Sans argument. Donc ye aye kolakisaka ke est ce que Fally asala musique alokuta? Musique alokuta kutu nde makasi na Wenge, place bango bawuti nde bakomisa Wenge wana. Très bien. Donc eza nango important te. Fally asabeta déjà francophonie. Et puis merci, lokola esengaki mpe, lokola apesa yango mpe acomprendre ke kombo afali mpe ezolese mpe mwa moke. Toujours akomba. Te, so otali ezosala bien mo teka komi otya débat, alongoli bato na makambo ya politike, bakomi odiscutele makambo ya Fally. Voilà. Basala no émission moko, balobelaka artiste mo, batanga kombo Fally. Dans l'ensemble, pour tochuter dossier oyo, quel message okopesa na ba warrior et na ba fanatique ya artiste ya mboka pour tout fermer dossier ya francophonie? Parce que l'émission là, le monsieur a fait, c'est juste pour mettre fin na ba polémique tout le concentré. Quel message pour tochuter nango? Message na opesa na ba warrior ezaka ke tozala plus focus na makambo etali to faire propulser artiste na biso. D'accord. Omoni ba warrior, so tozokota na ba base moko ezanga mutu na makolo, omonake tokozala na incapacité ya kovote même artiste na biso. Tala bagaulois, bazokoka kovote artiste na bango te, abimi candidat malheureux. Candidat malheureux. Donc azwi te ata trophée moko, azwi te. Mais ngai nayebi ke na carrière na ye depuis 2006, nayebi te so aza na trophée loba peut-être local ya Congo, mais libanda, trophée moko international. Azwa ba bana mboka, azwa ba Mobo mwana mboka eza nde mona bafrima wana. Te, ndenge moko te, mais ezaka trophée mpe ya mboka. Eza trophée, mais eza trophée Afrique te. Mwana mboka ebengisa deya mission africaine nini epesa ye trophée? Eza ya frère na biso, ndeko na biso, problème. Azwa mpe okende ka que je trophée respecte. ya mboka na ye. Mais eza trophée moko, eza trophée kaka mpona mboka biso. Tolo batrophée oyo esenga, tala trophée lokola Afrima, balongola yango na Afrique, bamemango na États-Unis. Voilà. Mpo na nini? Eza trophée monene. Siko ndeko na biso tia akokisa 50 ans, akozwa kaka trophée te. Ale yoli te, yaka nde oyo ofandi na plateau, ozoluka ofinga Fally, odimine. Tala lelo bango bakomoswana na bawarrior. Donc nazomona mpena bato bakomoswana na bawarrior bino. Jego Becton. Mais nous sommes très populaires. Bafanatike oyo batondisa stade Martyr na 14 heures. Bango moko. Bapesa Fally, nayebisaki yo, disque Sans d'or appel à dans, soutien vidéo. dans 10 jours awa, disque d'or, monsieur ezoya. Jéricho Vector, je vais parler aussi de l'artiste aussi, Monstre d'amour, c'est une question d'actualité. L'artiste était le 12 au stade des Martyrs. Au stade des Martyrs. Comment tu as trouvé les populations par rapport aux prestations? Viens ozaki na viens ozaki na zama mobala meka nzoto. Mais Martyr wana omoni eza GT. Même fallait alongola bato ebele somo. Omoni so ifala beta martyr te. Leader semer te nsanga beta martyr. Wana solo sans débat. Ye ndenge aza wana il faut alandaka Fally na makambo nyonso. Mais eza na makambo so ekobomisa ye. Omoni Fally musique azobeta boko sacrifier ba mama, bobimi na ba nièce na bino, bobalani na bana na bino. Likolo ka ya kokanisa ona laleka ye. Bobomi batu. Babalani na bana. Obimi pe na mwana po bayebi soki oleka Fally. OK, OK, OK. Donc, je suis défaussé. Ok, sauf Fally eza ta na ye. Toyebisa bino eloko nyonso ekoleka bana lunda baleka. Ba oyo baya ba renia, mutu akotikala seko seko eza Nzambe. Nzambe. Ya promaton. Tango ezalaki ba vieux mosusu tondo betela bango maboko. Ekomi ka Fally. Balingo beta maboko te. Eh balingo beta maboko te. Vraiment. Tondo bango ya Vero Chira za premier Congolais beta 3 fois soki Olympia de Paris. Mama mama Betty Masikini. Wana bando sa eloko te. Soto bika Fally za premier Congolais beta polo. Te bokosi. Omona mutu asala no débat wana a consultera te, azala téléphone akoni. Un téléphone à touche. Aza pe na téléphone même sur Android ma kota kata Google te. Google ebeba ka soki mama Fally. So eza mama mwana consulta tala mwa examen mo boye Google bien bana lelo bien biso tozalaki pasi. Mais soki mika mama Fally eza mama lukuta. Mwa mutu asiliki. Donc eza pasi. Jacob Tox, on a suivi l'émission l'artiste Joss Diena, il est parmi les artistes au Babima dans Cultura Pays Vie. Il a fait une émission, il a parlé. Ce qui est au Bamba ça la classement, il y a Babita Stade des Martyrs, s'il vous plaît, Batsa Wazé quoi na liste wana. Kotala mwana abima papa Azo Bablo Abongo. Votre réaction en tant qu'analyste? Bon, Joss Diena nalandaki alobaki soki yazaki na orchestre nga boya concert wana. Problème bato bazo comprendre vena biso moko abongo te. Malgré babemisi Fally nga mutu ozalaki na stade comme yo Fally yo maza mabe, il fallait apesa mot d'ordre ba waro ba ya. Mutu na mutu akana ba fanatique na ye. Vena biso sali carrière ebele ti lelo ba fanatique na na beaucoup 25 ans de carrière. Yo koma ba fanatique, koma ba fanatique ni. Ba cultiver. Ba cultiver. Na yo ka yoka mukolo na stade. Ngenga pe na yoka jour. So ba tuni lelo na question pour un champion, quel est l'artiste musicien oyo apesi ba fanatique ne ya liboso apesa ba fanatique ne ba kombo, c'est nous les warriors. Voilà. Fanatique musicien liboso apesa ba fanatique ne ba kombo za Fally. Abi vous êtes les warriors. Wana ba manzaka bazo telengana, bana sakalbar, ba wengemen e kombo ezo yebana te. Bele bele bele. Allez, tina bana na biso balanda biso ba golois e ba ye. Mais sauf que bango ba ene impolitesse. Voilà, voilà. Musique ya kokanela batu ya kobeta batu eza musique ya mabe. Pe musique ya kala. Eza musique ya kala. Jos bien na soka lobi bongo ngala koloba. Kabe ya beta kaka tolobaka ne to encourager. Très bien. Ve waze quoi pe faut to encourager. To encourager. Faut to encourager ye ba papa rocher ba beta martyr te oyebi. Oui, c'est vrai. Madilou grand prêtre beta martyr te. Ça ba succès danger. Redi Amis beta martyr te. Ça ba succès danger. Na waze quoi tali munena martyr tabi na beta martyr na otondi ça thème spectacle. Mon spectacle bon mon spectacle. Faut to encourager. Tout le monde qui spectacle. Mais sauf que là on a mon qui m'a bé. Quand ba tcheka fallait tcha mot d'autre. Mot d'autre point. Par rapport à la relation bien monstre d'amour. Mais Fabregas a kendaki ko simbisa monstre touche. Na suka eloko bebisi le makambo yango wana. Akende na conférence de presse osenga nani leader leader CRTNC pardon. Senga pe na ba Gaulois pardon. So ta ba senga pardon, il fallait pas pesa mot d'autre. Et puis Fabregas tia lobaka tia monoko nyonso to aza ba fanatique te ba tonisa martyr pona. Ba yaki c'est grâce à lui quand même to kolba. Banai. O ba yaki na martyr. Boni boyoko. Est-ce que bike biso ba technicien ba cameraman to leka ba tebele na ebele. Eh ba technicien na ba journaliste. Eh to leka ba ta so tali VIP mo ba ve wazika ba tebele ba to zaki na bino to voilà. Avant VIP ebeba. Voilà, voilà. Pona bato nyonso ba beta stade de martyr VIP eleki ya Fally ezate. Là c'est vrai. O komona mwana efete mama lipa mwamba te. Mais tala na ebiso VIP wazika kuta zaki na moi bien ebandeli les gars qui à l'autre là mais na suka kaka eh maya sans frais koti. Ah maya sans frais koti. Na leli na bia king ta de VIP soke na kobeba. Tokena ba bijou la reine, bijou la reine ta de VIP soke na kobeba. VIP baby. Bata samusa ba koti. Ti de mon petit moi ebeta ne bale na VIP. Ah tomonaki. Na bi vraiment moi na beta bale na VIP. Eh nyonso toala nini kolanda Fally. On a suivi Ken Piana Makizembe, il a dit bawaze quoi Na ba héritier faut bakanga bango. Bakisi mboka so. Ah oui, na ba pays pena ba pays pena za la discipline. Babi image wana ekisi mboka so. Mais oyebi ke image wana etekami mboka nini Afrique mobile. C'est la honte. Eza soni. C'est le Congo qui perd. OK. Yango ozomona Nzambe Fally akobomisa bato. Na ba pays développé binga na bi président moko ba joueur bakenda beta CAN abimisa mbongo ba joueur ba rata CAN obika akangisa bango nyonso ba beta ba joueur film. Donc fait comment fait Mais biloko bon mais oui mais ekosuka mpe so babi basala bongo esuka kaka na ve wazekwa te na bato ebele oyo bakobeta banzadi kuna et puis mpe nanayebi pourquoi martyr eza soutien ndi martyr mpe esili martyr esili nde naomona esila nango kaka mpo Fally apesi mosala makasi vraiment siko problème na bango eza nini et puis ve wazoka na kama alata bretelle te poani bretelle au mot d'ordre ezali so mpo obeta martyr etonde fo olata bretelle. Oh. Tala moto abeta premier martyr ya génération alata ye ndenge ya baka olata elamba bato balata te omoi te bilamba alata bilamba alataka yango nde ebomi siko concert bien te. Oyebi te bato mosusu Fally alata bretelle, Fally alata bretelle. Omona leader asimere te nse après nasa yeni alataki bretelle, alata bretelle malgré aki kozwa singlet ya marinda marinda bakei kokanisa wana catcheur mo américain. Oyebi bagaulois ba bandoki bakei zwa catcheur américain mo alata singlet mo marinda marinda. Ok, ye alata yango mpo mo mopepe kotele ntango azobunda bino bakei kotia yango na podium. Et puis alati na boot ya basoda bazimbabwe. Mais ya collection sika. Collection sika yo monaka on dirait cheval aza na ngambo ya nini kote bayekolaka mituka na nini en face ya martyr cheval aozelo kuna. Jacob Etox. Mot d'ordre ezalaki fo olata bretelle otikali na singlet pamba. Ah, be wazoka tika na martyr na singlet. Mais mot d'ordre yango wana ti. Ah, ya mokolo. Héritier alata yango te, vela biso wazoka mpe ake kolata ya Michael Jackson. Yango siko barata rata na leader asimere te, nsomo te podium ezalaka na nsima. Vide. Jacob Etox. Nayebisi yo bato balobela leader asimere te nse baza na baargument solide te. Jacob Hector, nous sommes arrivés bientôt à la fin de cette émission. On va parler prestation de l'artiste Fally pour passer 25 Paris la Défense Arena. Ozomona concert hey! Motivation Afrique monde entier. Ba panneaux zo matana ba France. Na ba Liège partout. Nga soki papa biso azalaka me ngai sateka ndamba lopango naki concert wana. Omoni ezo déranger trop. Ezo déranger nga makasi. Eza fête ya musique. Tu ozo comprendre. Ngai ezaka bino ba concert nyonso Fally abetaka eza fête ya musique. Concert wana, est-ce que tu peux imaginer musicien oyo ayebisa bato ke tolongwa na kicongolais? Et puis j'interpelle bandeko oyo bino bagaulois. Olimbisaka bato babi batanga na bakomona bango ebele te. Omoni ntango bootya date wana botie wana ndeko na bino soki leader na bino asimere te nisa Bercy. Heure yango oyo. Heure yango oyo ekoma Fally mpo ngambo ya lelo eza Fally. Atya Casino de Paris abeta. Abeta te. Aloba nini? Ba combattant. Ba combattant. Sikoyo yo ti lelo oyela biso ka discours ya bacombattant heure yango oyo. Leader asimere te nse. Bercy na yo toboyi komba Fally na monoko. Mpo oyo olobake Macron aboyi lokola azalaka na Fally heure yango oyo bongisa ba garde-fou no préparer ba base na et puis je t'informe que wana eza stade de martyr te. Oyo fongolaki porte bato bakoti efele ebele na babia noir et blanc. Wana kuna eza mundele. Kuna eza mundele heure yango oyo. Moto ya mibale nake interpellé Fabregas. Ba nominé en Afrima heure yango lobala bato ba voter yo. Très bien. Po lelo koma mwasa boyi yo Fally moto asaleke mwasa boyi yango. Ozwi examen d'état te Fally moto mwana azwi examen d'état te Fally. Bamemisa Fally ngambo. Heure yango na interpellé bino. Donc concert a Fally wana ser moi ayebisi ngai Judith Mboyo mwana popi ya Djobour ayebisi ngai Jerry bilamba tosombi evandi na ndako ezozanga place ya kokende. Na concert ezali. Le 25 novembre ça va barder. Alors yango moni nga moi français nga muke muke ba je suis tié il est comme moi na molakisi na lokota. Nako nakoloba ngo sans problème. Je vous invite les Ivoiriens, les Camerounais, les Gabonais et les Soudanais partout en Afrique. Il y a un seul rendez-vous le 25 novembre, Paris Arena. La Défense Arena. Défense Arena. Fally Ipupa va livrer un grand concert formidable. Quand on parle de la bonne musique, on voit directement Fally Ipupa. Voilà. C'est la bonne musique. C'est un artiste francophone. Très bien. Pas local comme leader à Simerten. Francophone. Francophone. Voilà. Oui, malem, malem, Fally, Fally, azo kende lokwa Butembo na Bunia. Nde to bando boye kende. D'accord. Obi mboko nini wa suka to bunda na oyo. Bato ba, ba, bato mitema bi walinga bazwa ngo. Rwanda. Bunagana. Bunagana, okay. Fally pe azo kende. Bozo ka te Fally bango benge ministère francophone. Ko kende nyoso yango wana. Wana nyoso. Etiki Congolais komi francophone. Otali na concert ya Braza, bato balobi oyo toyei kotala musicien na biso francophone. E nga Nzambe, Fally akeye e Kongo ezangi Fally ye. Sikoyo moto abonga bomese na bamusicien mo balela mama de distyle biso likambo oyo. Le 8 décembre, OVO Wembley. Le 8 décembre, OVO Wembley, kuna nde sikoyo bana Londres. Ozali seul artiste congolais abeta. Moto ya maneti abeta wana, OVO Arena. Est ce que moto ya maneti abeta kuna déjà? Aleka yango, on dirait. Abeta te. Alekaka wana. Ntango nayebisa bino aza musicien local ya France, botya atemi Fally aleki na bastade na Afrique te. Fally abeta plus ou moins 30 et quelque. Oyebi, eza stade moko na Mali, Fally abeta nde Pepe Kale mpe abeta kuna. Na Mali. Na Mali. Donc le 8 décembre, esika tokosukisa année, esika bato bakosepela, OVO Wembley. Donc bana Londres nyonso boya concert wana. Moto akosa bino te, Boketu, s'il vous plaît. Oyambo. Nazobenga yo aire yango oyo. Tika kokosa bato na TV ke tokosala boye, tokosala boye. Zela concert ya motu na bino ya nsima ya RTNC, bosala désordre. Ya Fally, soki omeki, tala foto ya bana na yo na ya bakoko na yo na bana obota na hors mariage. Otali photo, après oke concert ya Fally mpo okozonga lisusu te. Tolobi te ke bato kotinda bato baboma yo, me bakokanga yo parce que Il sera arrêté. Tu peux imaginer moto oyo aselezino abeti concert na Manda Chante, mais akosa bato ke musique ezodistraire bato, bato bakufa na Non, c'est dommage. Omoni baa baaventurier. Donc soki otali bango, baza bazozo ya bamusicien. Non, là, bazwa c'est te. vrai, très Bango bien. tout baregretaka makambo Fally asalaka lelo. Fally Bango basalaka, bamikolo bazwa te. wana basala wana. Tala motu lokola Emelia. Alias. Alalaka na bandako ya poa. Oyebi bandako ya poa? Ndako poisson nde. Bandako ya poa eza bandako délaissé, batika na bafrance, ekotaka bamai, bandako moko ya bien te. C'est vrai. Mais oui. Siko azoya koloba biloko moko ezanga motu na makolo. Ere yango nabisaki mwasi na bando déranger Fally na telefone. Ere yango oyo ayebi ndenge Koko Dilaso alingaka beta ye na boulevard. Nga na si nalobaki, oyeli Fally mabe, nga na koya. Soki Cameroun azobela Fally boni boni na nga, même Nzambe Jerry aotelemisaka Gobetos. tuna nga. Papa, ozalaki na Congo ntango anofinga Fally, ozalaki wana? Moke nakota lola te. Nationalité. Moke nakota lola te. Orate lola. Tane na rate lola. Orate lola ko. Siko natika Fally, batia ye na motalaka na batata mikolo basili succès. Lelo Fally aza représentant. Nalobi boye, musique ya Congo eza na mapeka Fally. Là, c'est vrai. Tolongola nano, hein. Tolongoli Fally, totie kaka Congo contre Nigeria. Babimisi Burna Boy, Congo bobimisa Fally aza te. Congo contre Nigeria, Wizkid. Te, bamusicien mosusu bazali. Koma tanga komona ete babakisi lisusu nani, Davido. Dakotya mpe vera mbosana rapport nde mpena ke na Kini. Mariage apamba kutu sans épargne, sans idéologie. Bo makambo ya musique, yo oza bashe. Mariage kutu ezali succès te. Non, vera kozala mpe. Mariage kutu ezali succès te, album kutu ezali succès te, ala succès ni. Te, quand même na bagénération na bango quand même. Bavia na bacomprendre te ke bakomi bavétéran, il faut bavanda, bakoma na bango baproducteur. Bacomprendre te, motu makasi kaka obimisa album. Très bien. Mariage esali succès te. Mariage nga Nzambe na ngai, tika vi asala ne babese nazosala na mare. Et voilà, Jéricho Becton, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Votre mot de la fin, bah, dédicace na yo, s'il y a des programmes aussi, au ça pour pour l'émission d'aujourd'hui. Oui, programme, là, on a un rôle, qui félicitations lisusu na famille Ipupa. Vraiment. En tout cas, Fally ozopesa badevoir sœur na biso Tina Ipupa. En tout cas, à honorer famille. Vraiment. Omoni kobokola bana bien, mwana kozala, moni mwana avandi, aleli mongo ya classe, mongo ya classe basente na Turquie. Mwana ye mpe concert, amoni leti kaka bakokipe ye, mwana bakipe ye te. Nde mpe Paris. Ya wapi? Pour l'instant. Bavideo nazotala nde eza flat. Ntango ayaki concert. Eza flat. Ake Paris wapi? Aza na Paris wapi? Moi, je te dis. Aza na Paris, c'est archi faux. Ya solo wambolo. Wana mwana sœur na nga. Moni mama ne aser na bango, mama na ye aza sœur na ngai. D'accord. Mama ne so alanda ngai, ebinga famille Kamiene na Nyangaka na Ngiringiri. Badédicace na toshite. Bande koloba makambo ya famille na biso te. Famille alors. En tout cas, Matina, félicitations. Mais Bipoli alinga bima na makambo. Nayebi se soki abimi, etali ye. Voilà. Lokola ye alotaka babutu, afali ti lelo Fally akopesa eso butu te. Mpo nayoki eloko mo boye, atika koloba na bana na TV. Est ce que Fally akoloba na bana ne na TV? Donc na bino bato bouti nde bokosambwisa ye lisusu mpo modèle oyo ngai nasololi na famille ya papa Faustin, modèle oyo nasololi na famille oyo akomeka tour oyo ekozala Géri à la barre. Tokosuka na parquet. Fally, faut toprotéger ye. Merci beaucoup na sere na biso moko alobaki na TikTok, bandeko bawarrior, tobondela mpo na Fally. Très bien. Bazosangana na minute oyo, bazosala bino bomona ngo ndire baje bazosangana, bazosala mpena. Omoni farafara oyo batindaki basala wana ya Palais du Peuple na nini wana, ezalaki campagne moko ya mabe. Très bien. Afala mona. Mais Fally etake mwana Nzambe, mwana Nzambe, Ya mona liboso. aboyaki yango. Très bien. Ezalaki campagne, moto arevesa yango su makasi ezalaki Emilia. Bato bomba mpo oyeba ye, fo yebeka pa motu asala vocal na BCBG, na Maison Maison Mère, Mère. Soleil mpe Quartier Latin. To bango mpona oyeba na makambo na bango mo bayebaka bango. Là, c'est vrai. Na bamiel mpe. Te miel te, miel na nzembo. Nzembo nini miel azango na Kongo ebeta na ba? Oh. Ebi nzembo miel. Oh. Ba dédicace, on va chef. Voilà, badédicace na nga na fiston Koloke Zapatero, mokonzi na nga Edi Badiata, moto asepelisaka bato, azalaka moko Sule Kauka. Sule Kauka. Merci beaucoup na Ken Piana Makizembe, moto na ngai ya lelo te. Vraiment. Donc je suis là en tout cas, oyo akomeka ko tout abordir, nayebi ko naza na art de parler makasi. D'abord naza na moto ya maboke, donc nayebi koloba makasi, nayebi kotouche mutu mpena ko etikiso makambo oyo, et puis na babokilo na babelle-sœur no baloba okende koloba mpo na nini. Vraiment. Donc botika vie ya Fally. Très bien. Botika liyanzi, tika vie ya Fally. Très bien. So bato baokipe to ngai na kokipe yo. Liyanzi, obwaka ngunda na mokanda ya kipede na Grèce. Tika vie ya Fally. Vraiment. Toyebi bato baotinda, baofuta mbongo mpa sere na biso wana po ya koloba na Fally. D'accord. Donc omeka kutu te. Merci beaucoup na Jubek Lai na assistance na ye, puis na bandeko na biso nyonso to ya technique awa. Donc namoni, donc bambote ebele vraiment. En tout cas, Jerry Kobetox Koko ba Warrior, je suis là, Yasmine Forever la Warriors, et puis na bosani te mama Mamicho depuis Monaco, et bambote na ebele. Maître CD nakobanga te mpo olobi ozali Adricha Moto, maître Beba Zibeba, donc nazar. Et voilà, merci mesdames et messieurs. Il était là, notre invité, c'est lui, Jerry Kobectos, autrement dit, Coco Ebaro. J'espère que tout bataille cette émission, va aimer cette émission. Si vous aimez cette émission, dis un grand merci à notre équipe où était en compagnie. Merci beaucoup à vous et nos gars de la caméra pour nous salah kitoko à la réalisation de cette émission, montage, la Moni Whisky, Ushi, à d'autres travail toujours. Batindeli oyo te, pardon, batindeli oyo te. Osindela ngani? Nasengaki eloko mona émission te. Yo sengaki eloko mona émission. Nasengaki eloko mona, bayi bapesa image to photo Voilà. ya concert ya leader ya nsima RTNC ya Martyr. Bakopesa yango parce que on va vérifier ça. Fo batinda yango, image ya drone. Ya drone, vraiment batindi te. Image ya drone On to attend. photo ya Voilà. drone. Et voilà, merci à Whisky Ushi à la réalisation de cette émission. Merci à Ken Piana Makiseme pour la confiance. Nous sommes là toujours pour travailler. Je dis un grand merci à une grande dame qui me suit depuis Paris, Iguette Boula, la femme sublime. Elenge Wapia Kotalanga depuis Paris. Iguette Boula, merci pour notre soutien. Merci aussi à vous, mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple à mon vieux. Bientôt retour à Kinshasa. Merci aussi à vous, TH qui me suit depuis Paris, Africa Wasson Tchétché, femme responsable à Kotalanga depuis Paris. Merci beaucoup à vous, Babi Restaurant, ils ont manqué na kati Dallas chez Elo Ezo, chez Maréchal et Souve Yesa, Kotawana, Roulé Kito, Romela Kito, aux États-Unis, wana chez Maréchal Souve Yesa. Merci pour la confiance. Merci aussi à vous, Capo Joe, Motema et Sandra Love, meilleur couple na Suisse. Wana, on se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Fimbu na Fimbu. Au revoir et à la prochaine. Papson Makungi, omoni Ken Piana. Aye, yo yo ya. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Ah bon. Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.